Profiter koloba Kachipé bazo répondre président Jama Kaboun. Bino bato Kachi bozo loba ni. Pour répondre bato FCC. Bomba mabe oyo kama benga bitakuir ya IDPS wana grand mobilisateur kombo nanga ezala mawana Eric o wande banomanga na cri o na sana IDPS bomba banomanga bitakuir wana eza bomba mabe akobomba te akobimisa mpona mboka FCC bazosenga président Jama Kabunda ayeba na kosenga ba excuse par rapport oya Maman, bon, bato FCC et le Koana tout seul bango na cash na FCC eza avantage ya peuple congolais. Pona mboka etambola bien, président aboyaki mboka ekomana kao. Na ba vantir nyonso basali ya kotala président na biso ya IDPS, président Jama Kaboun, oto bengaka baoba linyoko bololo. B50 alobi na négociation yende mutu akota na kati ya masolo na kati ya mozindo na minute yo mutu ayebi FCC ndenge basololaka eza te à part Nehemi na ye mutu ayebi a répondre Nehemi teke baventure ezosalama bino botema ngamu na bino biso mpe otelema na ngamu na biso nde azongaki na peuple à travers le 12 oyo ya signature au président à Bendaka na Genève a retiré la signature ne a yebisi peuple vérité oyo ezoleka na kati ya cash en tout cas koyokana eza te na telemisi na négociation wana mais muto oyo koyebisa peuple eza kaka ye Jama Kabunda alobi o makambo oyo ezosenga peuple a comprendre yango pour le lobo biso peuple na batu musu na IDPS na population musu balobaka président Jama Kabundu akota na poche ya FCC a répondre bango habité to banda otambola ndenge mboka ezotambola na ndamona mabete tant na moni avantage ya peuple ezana te na habité totalement na toke raisonner siko bango balingaki nini. Bon, tu vas comprendre, tant que le peuple comprendre, na IDPS, tu comprends le mot pouvoir ya monsieur Kabila Zalaki ou az sénateur en vie. Et Zalaki pouvoir ya ba député na ba ministre. Le long psycho président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Biki rouge, béton, déboulonnement silencement. Hier a commis en place pouvoir psycho appeler au peuple. Jama Kabunda tali place ya peuple ezata lobby te tote mato régional. Ceux qui vont moni intérêt peuple ezali. Tozoni bazoni na table ba renégocier mais accord ezali ndenge zosenga ba ekufite Jama Kabunda atelema ka pona négociation. Merci maman tika na yebiso lelo IDPS eza machine politique. Eza machine politique ezalaka te pont ya mutu. Ezali musala après yonde oya ko bénéficier. Tolobaki tour oyo tokotelema na volonté na capacité nelika na bolingo ya Seigneur Jésus tokozwa pouvoir oyo
na façon nyonso nzambe asungaki ndenge tobanda oloba tozwaki pouvoir na munduki te tozwaki pouvoir na papier toyebisi bango président a répondre bango IDPS eza machine politique esalaka baventure te ayebisi bango lelo kundi na kobakisula elema moko boye ntango bango baorépondre président Jama Kabund biso toza machine politique ye moko avandi a na parti leader na biso akufi omoni parti epandani toketi akoti congrès tala baparti mosusu oyo leader akufi parti epandani ata na bamusicien leader akufi orchestre na epandani combien de orchestre epandani awa combien de parti politique epandani eza malade oyo ya biso lelo oyo eza na place ya koloba ke exemple na opesa na PPRD oto na FCC na gouvernement ya M. Kabila oyo aza sénateur en vie combien ya bato baza kuna bato kaka bauti na IDPS mpo na nini te parti ayo ezalaki mibale ezalaki ya impere na IDPS mpo na nini te bato ya impere baleki ya IDPS kuna pa M. Kabila batravaille bato ya impere bazalaki moke bato ya IDPS baleki ebele ya koloba ke eza machine politique eza école politique université eza awa na IDPS ya koloba tokozonga nsima te ndenge président na biso olobaki soki intérêt peuple eza te bongo eza occasion ya nini tokangama mpo na eloko wana tokokangama nango te yango ya koprofite koloba kashi mpe bazorépondre président Jama Kabund bino bato ya kashi bozoloba nini po répondre bato ya FCC boza na poshi na bango soki boza na poshi na bango tocomprendre te te nazoyebisa kashi mpo kashi azorépondre te bazorépondre chef na bino elobeli na bino alobaka na FCC bozorépondre te neti bato ya kashi mpe baza na poshi ya FCC donc yango wana soki bozobanga biso tokorépondre tosalaka baventure te soki mpe kashi yo oza na poche ya FCC masolo mpe elekatana nango mpo toza te matabisi ya mutu oto tobangaka mutu te tolobaka na liti na biso ndenge tobanda kosala yango tokoti congrès tobimisi président ya biso tosoutenir ye wana komi lelo président de la république ya mboka mobimba talaka badiplomatie na ye asali mpona Congo ezwa développement bazonga nsima te soki kotambola na ntambo akoki kovanda na ye mais patron na ye Jama Kabund bazorépondre bato ya kashi bakangi kaka maboko mbebo mpo na nini fale mpe bango mpe barépondre mais sikoyo totala tozaka na biso mo bato ya IDPS yango wana kotuna FCC ezalaka ya kashi oto FCC azobundisa nde IDPS tocomprendre te FCC azotravaille na kashi lelo siko FCC tomona azobwaka kaka barivage nyonso pa président na biso ya IDPS tozocomprendre te ozobanga biso tolobi biso moko ata IDPS totikali tokonyata kashi baza eloko te badirige biso 18 ans awa basali eloko ni classe eza ofele ezalaki na constitution article 43 bazwaki courage ya kosala yango te biso totie courage wana totie lelo 9 mois ya pamba mwasi abandi kobwaka soi azwi zemi aboti eza nani population amoni école ezofele lelo bakomi kosepela na yango toyebisi bango président Félix aza président ya mutu nyonso opposition omonaki ameki kaka mwa litanga abi naza aposa opposition républicain bango wana ti lelo bazokoka te bazopanzana yango ya koloba bato ya FCC botika M. Kabila sénateur en vie avanda na ye bozoluka baproblème ezanga ntina mpona mboka mpona M. Kabila botika ye avanda kalme mutu na ezala bien
bozoluka makambo oyo azotinda bino te même bato ya kashe mwana mboka nani azimi président Fati comme président de la République abiafanda na ye lokola mokoto apesa bango sensa masolo wana koma ezoto muzitu tina ti aza wana muzitu bakokanga ye na kati ya mboka oyo aloba akosime insécurité akosime bainvesteur baya te azobanga mpo na nini bakokange na mboka Congo ye azokanisa président oyo alobi démocratie abwaki justice esala musala muzitu akokanisa mboka oyo ndenge mboka oyo banda ota musala mese Kabila ye mpe aza makambo corruption bakokanga ye makambo oyo alobaki esilaki te andima te président de la république aloba aza nommé lelo ozondime mpo nani bazoyeba couleur baza te lelo andimi akende omoni olenga koyi mais soki ayoki bongo aorépondre ye mabe bayokana te na olenga koyi muzitu toyebisaki bango balela mbongo baoyokana te olenga koyi aza na sesa kala te tozo sesango mpe ezokufa ezalaki na corps ya Saint Sylvestre masolo ya Saint Sylvestre esila ezalaka te lelo tokenda na élection kala te président de la république azokata masolo wana ya sesa ezokwea olenga koyi mpe azokende na ye sikoyo ntango muzitu azoloba bon oyebi aorépondre olenga koyi akorépondre muzitu eloko moko oyo epesa ekanda akoloba bobanda ondima président wana te bondimi ye boye boza sikoyo na niveau nini aorépondre neti bana mike papa mama nayebi so banda lelo lamuka bana neti bana mike omoni mwana soko tele bongo akolia soko lobi fufu kaka sikoyo akolia loso oyebisi akolia donc façon lamuka bazoyebana te leader na bango aza nani. Est-ce que Bemba Yomona ça déjà passation de pouvoir azwa pouvoir azwa Bemba déjà sa déclaration. Faut comprendre la qualité à la muka Bemba sa déclaration. Bazai bakenda rozongo Bemba atika la posa déclaration à pouvoir ya la muka te. Faut comprendre bayeba na te leader azana. Lelo le 22 toroye bate siko ba rosala remise reprise nanani. Pour Bemba, ti lelo, nana salane déclaration te, ya pouvoir wana. Tu éviter les 22 ans. Par ça la remise, reprise, ya pouvoir na bango nana, ya ngo bazoye bate. Na lamuka, lamuka déjà ekufa. Tu éviter bango lamuka président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na Genève, bon wana lamuka salama awa, ti yemde mutapesa kombo. Akeka na Genève azuka bor na ye aye. Pour la muka ezonga bangomo bayebi eloko ni basalaka na chambre atika rozonga na chambre te bilamba na ye basala ngo mabe bapoisona ngo atika la rozonga kuna te la muka ezonga ndeni akenda na la muka déjà so balingi la muka ezongela bango bazonga na chambre na Genève batubela makamuni basalaka obi ba preuve ezali ali boso ya moya président a retiré la signature. Yami balé auto sepelaki ensemble na peuple congolais épreuve yangwana yamisat o figura mbongo atubeli na atubeli sungeli bona boka mo kantina atubeli ni mais to yebise kio lamuka FCC basango bazakast moko figura mbongo atubeli na lobi na stade fotala mwana Yesu tango akoti Jésus tango akoti neti na mokolo ya kukuta batu banda teka biloko na kati église nenga betaka tango akoti me batu nyoso batelemi mama osale toni Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aza mwana nzambe donc ye akokufa ne na tantate akufa ne na lisasi te akufa ka na maladie ya Yesu ata bokoti l'église ata bokoti ba chambre oya butu wana ata bokoti ba bureau ata bokoti
a tubeli pour la gratuité seulement batelemelaki yango mais ye ekamusi ngai na kati stade cardinal a tubeli alobi bozala calme tozala na bolingo amour tolinga na biloko pamba na ezanga tinga donc biloko wana botia to bosani yango président déjà zali ouverture des urnes to bosana yango président déjà zali alobi premier palier bafute banseigner ezali deuxième palier ezali troisième palier et comme singa ngai na yebi ministre ya enseignement à côté qui réunion azo préparer deuxième palier ambongo asenga surprise na ya koyoka troisième palier ngalobi président Fatiti comme un biloko boyeko nous avons deuxième troisième palier nga na yebi ka deuxième palier o ba côté qui réunion troisième palier nga lobi ambongo atubeli za esengo belé alobi kutina makambo alobi balaka ngaji na tira rozwango te mais bino mo na seconde jipe comme moi mona muka mo de la faire ça donc a ce qui ça qui biloko o elekaki wana tolanda yango te eza bavanti lelo mokonzi ya mboka bimi déjà azali biso nyonso toza elongo po tosoutenir ye kala te azokita Chine semaine oyo lelo na poko azoyamba bainvesteur 10 soki asilisi lobi kuna azokita bandundu mpona masolo ya chemin de fer sommet yango eyebanda kuna mpo na décembre tosuma désordre sac ya loso $5 carton ya soso $5 bière $5 naza si nga mutu naloba bavote budget te naloba bavote budget te bafuta mbongo ya sika bafuta bango lelo mpe nalobi boye na décembre tofete kitoko mais na diplomatie ne abeti kitoko tika mwana yesu afanda kimia prière tozala nango ensemble tosepela na mboka na biso prière biso nyonso tobondela mpo na mboka na biso tobondela mpo na mokonzi na biso tala baprésident africain bakomi obenge star ya monde na Chine bazozele déjà donc masolo eza kitoko biso mo déjà pardon kala te awa tobandai déjà formation bilanga oya lobi tozosala yango déjà chaque jour ezali samedi oyo soki imprévu te samedi oyo na ministre na président yemo tozala wana mpona baremise ya oyo basali déjà formation ya bilanga bapesa bango babrevet na bango mbala moko l'état azorécupéré bango azopesa bango basite mpona après 2 ans olongwe bamisusu baye yango wana tozoyebisa bino chaque jour bobengaka biso po bozwa bainformation oyo ezoleka na mboka chaque jour ndenge mboka ezotambola soki bolingo ozwa biso plus 245 plus 243 85 44 97 72 7 na suka plus 243 85 44 97 72 7 na suka numéro wana soki bobengi biso bozwa biso na bafaçon nyonso bozwa biso na façon nyonso mais mpona kosoutenir président de la république naza 3 associations elenge mosala asb encadrement de la jeunesse naza groupe théâtre groupe cinéma éducatif papa mawana na groupe folklorique tozo préparer mikolo oyo tobanda kosala bahistoire ya kondo na biso Etienne Molimone efanda na kimia mpo tobimisa bahistoire ne na kati ya mboka na biso soko obengi biso kosoutenir biso na façon nyonso na bamakanisi na financement na badiatas na badialelo ekezala esengo ebele yoka sans place ozali bambote ebele bato bazolanda biso bambote ebele place bozali baprière ensemble tozalaka bomoko ndenge tosoutenir président ya biso esengo ebele. Merci beaucoup, Papa Bitakou.
je dis un grand merci à toute l'équipe technique de location de l'UDPS, un grand merci à tous nos partenaires qui sont partout dans le monde. Je dis un grand merci à mon ingénieur Kaylor Mourouba, un grand merci à maman Angèle la Virginie, un grand merci à la présidente Sampaio depuis Chine. Derrière la caméra, c'était papa Blaise Chitenge. Je dis un grand merci à Jessica Dipo, ma consoeur. Un grand merci à tout le peuple congolais qui sont partout dans le monde. Je dis un grand merci à mon prophète Joël Francis Tatou. Je te salue mon prophète, je salue encore la famille Chamala, je salue mon frère Ibrahim Chamala, je salue tous mes amis qui me suivent partout dans le monde. Merci et bye bye.